Yesu, kombo na yo mokangoli. Yesu, oyo kapka mabondeli nanga. Yesu, otombolaka mokoi, kombo na yo. Eleki nyonso emba Yesu, Yesu Shilo, kombo na yo mokangoli. Yesu, oyo kaka mabondeli nanga. Yesu, otombolaka mokoi, kombo na yo. Elenki nyonso niye mamba ni salama, niye mamba ni salama, niye mamba ni salama, niye mamba ni salama. Yoza nzambe na banzambe, yoza nzambe na banzambe Yesu, yoza nzambe na banzambe, yoza nzambe na banzambe. Papa, encore une fois merci. Maboko na biso etombwami likolo ko célébrer gloire et kombo epesamela biso kombo na Yesu. Maboko na biso nkolo etombwami lokola offrande oyo ezali kokumbisa kombo na Jésus. Etolama na ngonga oyo papa. Merci pour ta présence éternelle, molimo mon santo. Yondo zali lumière na biso, yondo zali inspiration na biso, yondo zali kokumba biso na nzela oyo bongisa d'avance en Christ. Ngonga oyo papa, elongo na moumbo na yo mokonzi. Tokende pona kosakola la bonne nouvelle de l'abondance, de la grâce. Merci pour la Bible, pesa biso. Merci pour la instruction, ozali kopesa molimo santo. Merci pour la peuple na yo o bazali koyoka biso na kombo na Yesu Masiya. Tozali kopambola moko na moko. Tozali kotelemela o nyonso ezali kotumisa bana na Nzambe na ngonga oyo na kombo na Yesu. To proclame kimia na mabota, na bandako, na bana, na ba projet ya bana na Nzambe na kombo na Yesu Masiya. Amen. Yes, bandeko kati na nkolo ezali ngai ndeko na bino Alphonse Mwanda. Tozali awa bien-aimé ndenge tolobaka toujours Nzambe apakola motu lokola ngai na yo pona toza monoko na Nzambe na mabele. Ndenge tolobaka la fois passée que uta molio mo santo aya kobana na mokolo ya Pentecôte, nguya nyonso ya Nzambe efanda na église. Donc oyo nyonso Nzambe aza adeposango na église. Église toza na matambi na Jésus. Yesu aloba tangu naza nao na mokili oyo, je suis la lumière du monde. Naza lisekwa, naza chemin. Bien-aimé, yango ezali appel ya mwana Nzambe moko na moko. Toza la réponse ya Nzambe na mabele oyo. Eloko nyonso oyo eza réponse ya Nzambe pona bosenga na mokili oyo. Tala Nzambe akolaboraka na bana na ye. Nzambe asalaka na bana na ye. Pona kokangola Israele, Nzambe asalaki na nzela ya moto, Moïse. Pona lobiko eya pona humanité, Nzambe asalaki dans le corps physique, Jésus. Maintenant, Bible lobi na ba o nyonso bayamba ye, na ba o nyonso bandimela na kombo na ye, apesa bango makoki bakoma bana na Nzambe. Donc tel que nous sommes dans ce monde. Bien aimé, nous sommes la lumière du monde. Toza lisekwa,
toza nzela oyo ezali komema moto na lola. Donc oyo nyonso etali lola, oyo nyonso nzambe aza adeposa na église chrétien mwana nzambe. Alors en tant que mwana nzambe, eh bien aimé, yebaka sosolaka position oyo nzambe atia yo. Bien aimé, tala tie béni. Oza kopambolama koleka moto nyonso na mokili oyo. Kotala peut-être ba circonstance ozali ko vivre te, mais na molimo tie béni. Alors nzambe apesa les 5 ministères dans l'église pona ko préparer ba santo, pona ko préparer bana nzambe to yeba makambo o nzambe apesa biso gratuitement en Christ Jésus. Poto sosola, poto kola na maturité ndenge nzambe akanisa avant la fondation du monde, tozala adopté lokola mwana ya liboso Jésus-Christ de Nazareth. Alors ngonga oyo bien-aimé, nazali kosenga attention na yo, pesa biso temps elongo tozali kokoba na makomi na nzambe na kombo na Yesu. Alléluia. Nkolo, tozali ko continuer notre grand thème oyo tobandaka toloba les buts de Christ dans l'église. Les buts de Christ dans l'église. Tala ndenge tolobaka pe tozali koloba tango tozali kolobela sur les buts de Christ dans l'église. Tout justement nzambe azolinga na mwana na ye moko na moko partout dans le monde tokolisa na maturité spirituelle via nzambe oyo toyamba en Christ Jésus. En tant que mwana nzambe et bien-aimé, soki ososolaka elengi nguya makoki ya via nzambe oyo toyamba en Christ Jésus, soki omisosolaka te par rapport ya nature nzambe oyo ozali koporte na esprit na yo, eza pasi po omona mouvance ya elengi ya via nzambe oyo ozoporte na molimo na yo. Alors en tant que mwana nzambe bien-aimé, esengeli tokola tososola nzambe apesa biso bible po tokola. Nzambe apesa biso molimo santo pona komotive, pona korapele, pona kotalisa biso. Mais na makomi nzambe azoloba bana na nga bazobunga manque ya connaissance. Alors soki okoyeba solo ekokangola yo. Yango bible ezoloba eza yango malamu epai ya nzambe mobikisi na biso ke motu nyonso abika, kasi il faut aya na connaissance ya vérité. Connaissance et bien-aimé eza tango mutu azali kopesa tan na makomi, tango mutu azofanda na se ya makolo na nkolo, tango mutu azofanda na se ya makolo ya moto na nzambe oyo nzambe atie na bomoi na yo. Alors yango nalobaka e bien-aimé, sala ngai ndeko na yo Alphonse Mwanda moto na nzambe oyo nkolo atindi na vi na yo. Po nayebi e bien-aimé, makambo ya minene nzambe abongisa na nzela ya ministère oyo nalingi ozala bénéficier ya makambo wana. Alors tozali ko continuer notre grand thème tobanda les buts de Christ dans l'église. Nzambe azolinga mwana ye moko na moko tokola na makambo na nzambe, tokola na vie oyo toyamba, tomisosola oyo biso toza. Alors tosimbaki verset na biso principal, tosimbaki eza na 2 Corinthiens 13 na verset 14. Nazotanga na portugais.
a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja com todos vocês. Bazoloba, que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la communion du Saint-Esprit soient avec nous tous. Mokolo liboso to simba verset oyo tolobaka nangolu nzambe a révélé biso 3 messages na verset oyo. Ya liboso toloba premier message oyo nkolo azali kopesa biso na verset oyo. Ya liboso Bible elobi la grâce du Seigneur Jésus-Christ. Message ya mibale toloba l'amour de Dieu. Alors lelo tozali kokena troisième message au Bible ezopesa biso na esika oyo la communion du Saint-Esprit. Tala, bien-aimé, la grâce du Seigneur Jésus-Christ tolobaki eza ekulus. L'amour de Dieu tolobi la vie éternelle. Les deux éléments oyo, la grâce du Seigneur Jésus-Christ, qu'est la croix, l'amour de Dieu, que la vie éternelle, biloko nyonso oyo, eza encapsulé na troisième élément touti kotala awa lelo. Bible lobi, la communion du Saint-Esprit. La communion du Saint-Esprit. Tala, eza na bana na nzambe ebele balobaka la vie chrétienne sans molimo santo eza pasi pona vivre la vie chrétienne. Mais tala ndeko, la réalité eza boye, il n'y a pas de christianité sans la présence éternelle du Saint-Esprit Namutu en tant qu'une personne réelle et vivante. C'est la personne du Saint-Esprit à sala la vie chrétienne. Molimo Santo yende azali ko sala christianité. Yende azo sala lisanga ya moto na nzambe. Ndenge Bible eloba oyo asangani na nkolo na molimo bakomi moto moko. Molimo Santo yende azali kosala la christianité bien-aimée. Alors en tant que mwana nzambe tokobisa bongo na bomoto ya molimo Santo, tokobisa notre mayele na biso na koyeba molimo Santo. Oyebi Jésus azalaki mwana ya molimo Santo. Tala koya ya Yesu na fiya mbotama na ye. Bible ezoloba Marie mama na ye azalaki na promesse ya libala epa Joseph. Kasi avant basangana mwasi na mobali, Marie a se retrouvaki na zemi. Alors lokola Joseph azalaki moto oyo abangaka nzambe, alingaki amema Marie na public mateke mwasi nazolinga na bala avant to sangana a se retrouver na zemi. Donc Marie na Joseph bafandaki, mais yo ndenge nini nanu tokomi ndako moko te osi retrouver na zemi. Na zemu paya na nzoto na yo, ndenge nini osi retrouver na zemi boye. En tant que bato o bazobongisa libala bafandaki basololaki. Marie, je pense, a ebisaki Joseph tala naza innocente. Molio mo santu na yambaki ange apesinga message. Alors Bible ezoloba tango Joseph azalaki
komédite maloba oyo Marie apesaki ye. Mbala moko na butu molimo mosantu ange eyankolo, c'est le Saint-Esprit, ayaki komimonisa epa ya Joseph. Alobi kobanga te kozwa Marie en tant que mwasi na yo. Mbuma oyo azo porte na nzoto na ye euti epa ya molimo mosantu. Euti epa ya molimo mosantu. Donc Jésus auta na molimo mosantu. Alors par rapport ya misala Jésus azalaki kosala na Jean 14:10 azoloba papa o aza kati na nga yene moto azali ko réaliser misala na ye. Alors tango Jésus akomaki na suka azalaki kopusana na suka ya mission na ye, alobi nauti epa ya papa pe nakotaki na mokili oyo. Maintenant nazotika mokili oyo pe nazozonga epa ya papa. Nazozonga epa ya papa. Nazozonga epa ya papa. Quelle fête papa? Molimo mosantu. Molimo mosantu. Alors mutuna na biso bien-aimé eza boye. Ebongo nsambe papa mokeli aza wapi? Yesu azoloba papa na biso o aza na likolo. Nkolo Yesu aza wapi? Bible etali biso clairement. Tango Yesu asekwi amemi ba disciple na ngomba. Tango azali kopesa bango ba dernière instruction na nzela ya molimo santu. Jésus amataki na présence ya ba disciple na likolo. Jésus amata na likolo. Et Bible ezoloba maintenant afanda na droite ya papa. Donc nzambe papa mokeli aza na likolo. Yesu Masia aza na likolo. Et Yesu azoloba nakotika bino ba orphelin te, me nakozonga. Nakozongela bino. Azonga mokolo nini? Mokolo ya Pentecôte. Tant ba disciple bazali kozela promesse ya molimo santu. Et Jésus azoloba etant molimo santu akoya kofanda epai na bino éternellement. Maintenant Bible ezoloba na 2 Corinthiens 13-14 que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la communion du Saint-Esprit. Bien maintenant, Nzambe papa aza na likolo. Jésus na likolo. Muto azali ko continuer misala oyo Jésus abanda ko sala na nzela na église. C'est la personne du Saint-Esprit. Yesu azoloba soki bolingaka nga botosa ba instruction na nga pe papa na nga akolinga bino. Pe ngai na papa toya ko sala epai na yo notre demeure. Et Bible ezoba na yango toyebi nzambe afandaka epai na biso na nzela na molimo mosantu. Alors Bible ezonoloba la grâce du Seigneur Jésus-Christ et l'amour de Dieu et la communion du Saint-Esprit. La communion du Saint-Esprit. Tala, bien-aimé, le mot communion na grec eza koinonia. Koinonia. Et koinonia tout simplement elingi koloba association, union, collaboration, participation. Par exemple, na 2 Pierre 1-4,
Bible ezali kotalisa biso que basala biso ba participant de sa nature divine. Le mot nature divine na grec teyakifisi. Teyakifisi. Teyakifisi elingi koloba exactement lokola nzambe. Exactement lokola nzambe. Bible ezoloba oyo asangani na nkolo bakomi motomoko. Bakomi motomoko. Tala, bien aimé, Jésus azoloba que oyo amoni nga amoni papa. Nga na papa toza motomoko. Soki réellement boye bakanga, bolinga ki boye bape papa na nga. Maintenant si boye biye, maintenant bozo mona pe si boye biye. Si boye biye. Moko ya ba disciple na ye atuni na kombo ya Philippe. Alobi nkolo, montre-nous le Père. Tosilana. Jésus a répondre Philippe. Ah, et Philippe. Mikolo ebele nazalaka na bino oyebi nga te. Oyo amoni nga amoni papa. Oyo amoni nga amoni papa. Et bon, ndenge nini ozali kotuna nga lisusu, montre-nous le Père. Tala, bien aimé, Bible ezoloba que Nzambe abenga biso tozala ba participant dans sa nature divine. Bon moko o asangani nankolo bakomi motomoko. O asangani nankolo bakomi motomoko. Na Colossiens 1, Bible ezoloba. Na Colossiens 1, Bible ezoloba. Pois foi do agrado de Deus que nele habitasse toda a plenitude da divindade. Colossiens 1 à 19. Eza na posa ya Nzambe que en lui qui Christ, que en lui plénitude, en lui plénitude nyonso efanda. Na Colossiens 2, na verset 9, naza na portugais, pois em Cristo habita corporalmente toda a plenitude da divinidade. E por estar nele, que é o poder de toda a cabeça, vocês receberam toda a plenitude. A plenitude. Na Colossiens 2, a verset 9, pambate en Christ e fanda plenitude nyonso ya divinité. Na verset 10, lokola bino boza kati na ye, Bible ezoba si quelqu'un aza kati na Christ. Ok. Lokola boza kati na ye, boyamba plenitude nyonso. Lokola boza kati na ye, ye nani en Christ. Lokola boza kati na ye en Christ, oyo azali mutu ya nguya nyonso. Bino aussi boyamba plenitude nyonso. Bien aimé. Boyamba et plenitude nyonso. Apôtre Paul azon oloba, malgré tozali kotambola lokola bato, mais tozali bato te. 2 Corinthiens 10 à 3. Embora vivamos como homens, mas não somos humanos. Ata tozoko vivre lokola bato, mais nous ne sommes pas les humains. Na Philippiens 3 à 20. Yelobi kasi ba citoyen céleste. Ba citoyen céleste. Ba citoyen. Alléluia.
Na 2 Pierre 1 à 3, Bible ezoloba. Car sa divine puissance nous a donné toutes choses. Bible eloba nzambe abenga biso dans sa propre gloire et vertu. Donc excellent. Bible eloba nzambe abenga biso dans sa propre gloire. Pena excellent. Alors nous tournons na biso ezabo yango Jésus aibisa bande kwa Lazare. Ce qu'on dit okomona gloire na nzambe. Alors nazali kotuna boye. Est-ce que gloire na nzambe maintenant sikoyo ekoki ko se manifester na vie na yo mwana nzambe? Yes, et ça possible. Parce que yango ezali appel na biso en Christ Jésus. Tala, bien aimé, Bible ezali kotalisa biso tango bana na Israël batambolaki na esobe na 40 mbula mobimba bazali kotambola na esobe. Bible etalisi biso ke bango batambolaki na plénitude ya atmosphère ya gloire na nzambe oyo epesamelaka bango. Bible ezolo eyoba banda la journée nzambe azalaki kokende liboso na bango na niwe na colonne ya lipata. Banda la nuit nkolo azalaki kotambwisa bango lokola colonne ya moto pona ko éclairer bango. Imagine, bien aimé, na esobe eza ndenge nini? Esobe eza image ya kokauka, vie eza te, molunge. Mais Bible ezoba colonne oyo ezalaki ogide bango na journée pe oyo ezalaki kotasa bango na butu ezalaki kolongwa te. Donc nzambe azalaki koprotéger bango. Mulunge ebetaki bango te. Malili ebetaki bango te. Bible ezoloba na tamulai o bazalaki na désert. Mutu moko te asi retrouvaki maladi. Ezala bilamba na bango enzolukaki te. Pamba te bazalaki kotambola na konser na bango bazalaki commencer na atmosphère ya gloire na nzambe. Alléluia. Moto moko te azalaki maladi. Ezala bakoko o bazalaki au milieu de. Moto moko te alelaki pasi. Moïse azalaki na ministère ya kotiaka bato maboko te. Bika. Nzambe ye moko azalaki guérison na bango. Atmosphère ya gloire na nzambe ezalaki kotravailler kati na bango. Bazalaki conscient que nzambe aza elongo na biso. Na journée oza elongo na biso. Na butu oza elongo na biso. Bible ezoloba la colonne oyo ezalaki kotansa bango na journée pe oyo butu ezalaki kolongwa te. Ezalaki kolongwa te. Bien-aimé yango ezali vie ya mwana na nzambe. O Bible ezoloba ba trésor wana eza kati na biso. Bien-aimé eza kati na biso. Tala tango apôtre Pierre, tango apôtre Jean bakangaki ye par rapport ya kondima na ye en Christ Jésus, bablijaki moto na nzambe awanga na lobiko, awanga na sali, awanga na Christ. Mais moto na nzambe alobi Christ est ma vie. Alors lokola bamoni moto na nzambe apôtre Pierre, apôtre Jean akomaki na détermination que Christ est ma vie. Bon sala oyo boko salame Christ est ma vie. Jamais na koki koboya Christ est ma vie. Bible ezoloba, histoire biblique ezoloba, batiaki apôtre Jean na tono na tanke ya acide fervent. Acide. Et tango acide ezalaki kotoka na moto
batie moto na nzambe vivant na tono wana na tanke wana etangu tanke wana etoki liquide nyonso évaporé pena tanke évaporé eliami pona capacité ya acide bamona apôtre Jean a tellement vivant sans à souffrir et lokomoko na mzoto na ye. C'est la même chose. Et Salema na les trois camarades ya Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Lokola baboyaki bangumba mela. Lokola baboyaki bangumba mela. Et que kwa image ya roi Nabucodonosor. Bible eloba batiaki bango na fulu moto o ba chauffa 7 fois. Tango batie bango na fulu ya moto makasi mbala moko roi tango abwaki misu na kati ya fulu amoni 4e mutu abimeli bango na kati ya moto bazotambola. Alors tango abengi basali na yeke totiaki 3 bato me nazomona le 4e mutu me les 4e personnes là aza différent aza lokola mwana na nzambe. Haleluya. Aza lokola mwana na. Alors Jésus alobi nini? Jésus azoloba papa gloire oyo nazalaka nango elongo na yo avant mokili oyo ebanda na pesi bango gloire wana pamba te bazala bomoko ndenge nga na yo toza moto moko. Tala gloire wana ebeleme touti kotanga Bible ezoloba tomonaki gloire na ye lokola ya papa, lokola ya papa. Na 2 Corinthiens 3:3 Bible ezoloba nazotanga na portugais. Agora é manifesto que nós somos a carta de Cristo, o resultado da boa nova, uma carta não escrita com tinta gravadas em pedras, mas com o próprio Espírito de Deus. Bazoloba na 2 Corinthiens 3:3. Maintenant, ils ont manifesté que nous sommes makomi na Christ. Mukanda ya Christ. Mukanda o bakoma na bikute kasi na molimo na nzambe. Mukanda wana Bible eloba bakomango na de mabangate kasi na molimo na nzambe. Na molimo na nzambe. Bible be maintenant toza manifeste que tozali mukanda ya Christ. Quel mukanda? Lettre makomi liloba. Bible ezoloba liloba elati nzoto pe tomoni gloire na ye lokola ya papa. Alors naba o nyonso bayamba ye. Bible ezoloba apesi bango makoki bakoma bana na nzambe. Maintenant Bible eloba na 2 Corinthiens 3:3. Maintenant toza manifeste que tozali liloba ya Christ. Liloba ya Christ. Liloba toza liloba bien-aimé. O Bible ezoloba que liloba wana tomona gloire na ye lokola ya papa. Tala, la vie chrétienne est bien-aimée. Eza vie ya gloire. Ndenge ye aza. Tel qui est, tel que nous sommes dans ce monde. Nzambe azali papa na gloire. Soki obotami na gloire, bien-aimé ozali gloire. Bible eloba tomona ki gloire na ye lokola ya papa. Et tondisama na
na grâce pe réalité. Tala mukolo mosusu Moïse ayebisi nkolo nalingi omonisanga gloire na yo. Nzambe ayebisi Moïse mutu moko te akoki komona elongi na nga atikala kozala na bomoi. Mais pamba te, mais grave te nako répondre bosenga na yo. Eza na libanga pene na nga. Alors mata na likolo ya libanga etangu nakoleka nakokotisa yo na libanga pe nakozipa yo na loboko na nga. Etangu nakoleka nakolongola loboko pe okomona mokongo na nga. Tala libanga ezali Christ. Libanga ezali Christ. Bible ezoloba na 2 Corinthiens 3:3. Agora é manifesto que somos a carta de Cristo. Libanga ezali Christ. Bible ezoloba ki bonzambe nyonso efanda kati na Christ. Lokola boza kati na ye boyambaki bonzambe nyonso. Bible ezoloba mwana azali esplendeur ya gloire na Nzambe pe expression exacte ya image na Nzambe. Oyo Yesu alobi oyo amoninga amoni papa. Bible maintenant Bible ezoloba agora é manifesto que somos a carta de Cristo. Maintenant, eza manifeste que nous sommes makomi ya Christ. Donc, toza makomi na Nzambe. Toza liloba na Nzambe na musuni. Ndenge Bible ezoba na Jean 1:14. Liloba elati nzoto. Naba onyoso bayamaye mwana Nzambe. Liloba elata nzoto. Bible ezoloba pour sa décision, Nzambe abota biso na liloba na omoi, afin que tous à la parmi à mboma liboso oya bota qui Christ tel qui est tel que nous sommes. Naba o nyonso ba yamba ye, naba o nyonso ba yamba ye. Ba yamba nini? La parole. Bible eroba to monaki et gloire na ye lokola ya papa. Gloire na ye lokola ya papa. Gloire na ye lokola ya papa. Hallelujah. Hallelujah. Na 2 Pierre 1:3 Bible ezoloba car sa divine puissance nous a donné toutes choses. Bible eloba Nzambe abenga biso dans sa propre gloire et vertu. Donc excellent. Bible eloba Nzambe abenga biso dans sa propre gloire pena excellent. Alors mutuna na biso ezabo yango Jésus aibisa bande kwa lavao. Sekondimi okomona gloire na Nzambe. Alors nazali kotuna boye. Est-ce que gloire na Nzambe maintenant sikoyo eko se manifester na vie na yo mwana Nzambe? Yes, c'est possible. Parce que yango ezali appel na biso en Christ Jésus. Tala, bien aimé, Bible ezali kotalisa biso tangu bana Israël batambolaki na esobe na 40 mbula mobima bazali kotambola na esobe. Bible etalisi biso ke bango batambolaki na plénitude ya atmosphère ya gloire na Nzambe oyo epesamelaka bango. Bible ezolo eyoba banda la journée Nzambe azalaki kokende liboso na bango na niwe na koloni ya lipata. Banda la nuit nkolo azalaki kotambwisa bango lokola koloni ya moto pona ko éclairer bango. Imagine bien aimé na esobe
esobe eza ndenge nini? Esobe eza image ya kokauka, vie eza te, molunge. Mais Bible ezoba kolone oyo ezalaki ogide bango na journée pe oyo ezali kotasa bango na butu ezalaki kolongwa te. Donc Nzambe azalaki koprotege bango, molunge ebetaki bango te, malili ebetaki bango te. Bible ezoloba na tamulai o bazalaki na désert, mutu moko te asi retrouvaki maladi, ezala bilamba na bango enzolukaki te, pamba te bazalaki kotambola na concert na bango, bazalaki komarche na atmosphère ya gloire na Nzambe. Alléluia. Moto moko te azalaki maladi, ezala bakoko o bazalaki au milieu de moto moko te alelaki pasi. Moïse azalaki na ministère ya kotiaka bato maboko te, bika bika. Nzambe ye moko azalaki guérison na bango, atmosphère ya gloire na Nzambe ezalaki kotravaille kati na bango, bazalaki conscient ke Nzambe aza elongo na biso, na journée oza elongo na biso, na butu oza elongo na biso. Bible ezoloba la colonne oyo ezalaki kotalisa bango na journée pe oyo ya butu ezalaki kolongwa te, ezalaki kolongwa te. Bien-aimé, yango ezali vie ya mwana na Nzambe. O Bible ezoloba ba trésor wana eza kati na biso. Bien-aimé, eza kati na biso. Tala tango apôtre Pierre, tango apôtre Jean bakangaki ye par rapport ya kondima na ye en Christ Jésus, bablijaki moto na Nzambe awanga na lobiko, awanga na sali, awanga na Christ. Mais moto na Nzambe alobi Christ est ma vie. Alors lokola bamoni moto na Nzambe apôtre Pierre, apôtre Jean akomaki na détermination que Christ est ma vie, bo sala oyo boko salame Christ est ma vie, jamais na koki koboya Christ est ma vie. Bible ezoloba, histoire biblique ezoloba, batiaki apôtre Jean na tono na tanke ya acide fervent, acide. Et tango acide ezalaki kotoka na moto, batie moto na Nzambe vivant na tono wana, na tanke wana. Et tango tanke wana etoki liquide nyonso évaporé, pena tanke évaporé, et liami pona capacité ya acide. Bamona apôtre Jean a tellement vivant sans à souffrir et lokomoko na mzoto na ye. C'est la même chose. Et Salema na les trois camarades ya Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Lokola baboyaki bangumba mela. Lokola baboyaki bangumba mela. Et que kwa image ya roi Nabucodonosor. Bible eloba batiaki bango na fulu ya moto o ba chauffa 7 fois. Tango batie bango na fulu ya moto makasi, mbala moko roi tango abwaki misu na kati ya fulu amoni 4e mutu abimeli bango na kati ya moto bazo tambola. Alors tango abengi basali na yeke totiaki 3 bato mais nazomona le 4e mutu, mais les 4e personnes là ava différent, ava lokola mwana na Nzambe. Haleluya. Ava lokola mwana na Nzambe.
Alors roi apesi mitindo alobi Shadrach Mesaki na Abednego bobima. Tango babima kina fula moto, Bible ezoloba basali na ye ba o bazalaki qualifié pona ko fimpa bato pona ko contrôler nzoto ya mutu ba contrôler bango. Bible elobi bazwaki ata dérangement moko te. Ezala solo ya milinga na suki na bango ezalaki te, bazikaki te. Ezala bilamba na bango solo ya milinga ezalaki te. Bible ezoloba quando você atravessar as águas, estarei com você. Etango okokatisa ba mai ya minene naza elongo na yo. Etango okokatisa ba rivière naza elongo na yo. Etango okokatisa na moto okozika te. Ezala solo ya milinga ekozwa yo te. Bien maintenant, yango eza vi ya mwana na Nzambe. Etango apôtre Jean bamonike no moto na Nzambe na tono ya acide liquide nyonso évaporé na récipient o batiaki liquide évaporé, mais moto na Nzambe a tellement vivant sans à souffrir eloko moko te. Azwaki dérange, azwaki ku moko te. Mbala moko lokola bamoni bakoyisi kosala eloko moko te epai na ye, nde kombo ya sang divin ebima wana. O divino, o divino, o divino, sang divino, le sang divin. Alors lokola etumbu parce que bayi komona ke no bakoki kosala su eloko moko te, bameki liwa na ndenge nyonso ezosimba te. Alors basalaki nini? Bakei ko inzole apôtre Jean na ile ya Patmos. Pe na ile ya Patmos azwa révélation ya livre ya Apocalypse. Alors Bible ezoloba que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la communion du Saint-Esprit. Bien maintenant, la communion du Saint-Esprit, yango ezosala mwana Nzambe avala bosanga na Nzambe. Yango ezosala mwana na Nzambe bien-aimé azala intouchable. Yango ezosala mwana na Nzambe et bien-aimé à vivre ki bon Nzambe nyonso la communion du Saint-Esprit. Touti koloba la grâce du Seigneur Jésus-Christ et l'amour de Dieu, bien aimé, les deux éléments wana eza encapsulé na bomoto moko, la communion du Saint-Esprit. La grâce c'est la croix. La grâce c'est la croix. L'amour de Dieu eza bon moya seko, mais la communion du Saint-Esprit, molimo santu yende aya kosala la christianité. Sa présence éternelle est Katina Moutou en tant qu'une personne vivante et réelle. Bible est la communion du Saint-Esprit. Le mot communion est la collaboration, union, ou la sangani nankolo bakomi motomoko. Apôtre Paul azolobana 1 Corinthiens 1 à 9. Nzambe aza fidèle oyo abenga biso na communion na mwana na ye Yesu Masiya mobikisi na biso. Bien-aimé, soki ososoli verset oyo, bien-aimé, ezali fin ya souffrance na yo mwana Nzambe okenda koluka miracle. Soki ososoli ke Nzambe abenga yo na lisanga, c'est-à-dire vina yo nyonso, et bien-aimé, oza na lisanga na Nzambe. Ndaku na yo oza na lisanga na Nzambe. Ba business na yo oza na lisanga na Nzambe. Nyonso o etali vina yo obengama na lisanga na Nzambe. Donc naza nga moko te, naza na lisanga na Nzambe. Ndenge Jésus azoloba oya moninga amoni papa, nga na papa toza moto moko. Bible ezoloba que la communion du Saint-Esprit, la communion du Saint-Esprit ezala na bino nyonso banani ba chrétien, la communion du Saint-Esprit.
La communion du Saint-Esprit ezala na bino tango nyonso. Tala, tango toyamba Yesu, tango tondima lolobiko to commencer na molimo santu. Maintenant molimo santu wana bien aimé, aza wana non kaka en tant que mutu ayelanga lobiko, non. Aza teu amigo íntimo. Camarade na yo intime eza molimo santu. Nyonso okosala obengama na lisanga na ye. Ba projet na yo. Tala tango to priaka. Bien aimé, eza molimo santu to priaka. Na minoko sika Bible zono oh azo prier na molimo. Tala molimo santu bien aimé, to cultiver mentalité to yeba molimo santu. La communion du Saint-Esprit. Bon moko yende ayela biso bon moko ya Yesu Masiya yende ay bayeso nzambe papa. Tala nzambe papa azana lola, Jésus azana lola, mais la présence du Saint-Esprit ye mutu ayela biso papa ndenga Yesu azoloba oyo akondima ba instruction nanga ngana papa to kosala ndako na biso kati na ye. O Bible ezoloba nzambe afandaka kati na biso na nzela na molimo santu oyo apesa biso. Donc nzambe papa mokeli, le Seigneur Jésus-Christ bafanda kati na biso na nzela na molimo santu. Oh, en réalité Jésus azana lola, mais sa présence qui va monter na molimo santo ayela biso. Cette présence glorieuse bien-aimé Yesu azoloba soki bolinginga botosa ba instruction nanga ngana papa to kofanda to kosala epa na yo ndako na biso. Ndako na biso ya Bible eroba boye bango tekeno ba nzoto bino ezali temple ya molimo santo. Bible eloba nakotambola kati na bino, nakoloba kati na bino. Alléluia. Alléluia. Bien ndenge toti ekoloba, est-ce que gloire na nzambe ekoki ko se manifester na vie na yo? To répondre yes, oui, parce que yango ezali appel na biso en Christ Jésus. Bible ezoloba sa divine puissance nous a donné toutes choses. Nzambe a béni biso dans sa propre gloire et vertu. Donc excellente, excellent, excellente, magnifique. Nzambe a béni biso dans sa propre gloire. Alors, la manifestation de la gloire en Nzambe est qu'on dépendre et pas à moi en Nzambe. Bible ezoloba mwana azali esplendeur ya gloire na Nzambe pe expression ya bomoto ya papa. Alors bien aimé na non se tali bosenga na yo soki ozo na posa ya intervention divine miracle nyonso ozo nango posa oportaka dépôt ya gloire na Nzambe kati na yo. Bible ezoloba Nzambe Yesu asekwa na gloire na tata. Oh, qui est gloire na tata? Tolobango tango nyonso eza molimo santu. Alors Bible lobi soki molimo na o aseksa masia za kati na yo akopesa vie na ba angle nyonso ya nzoto na yo eza ya kolala. Donc soki eloko moko ezo marché na vie na yo te, santé ezo marché bien te, ba business ezo marché bien te, ezala ba projet na yo ezo marché bien te, vie na yo spirituel, matériel, physique, ezala na libala na yo, na ndako ba para na yo, na ndako botama. Bible ezoloba soki molimo na o asekwisa masia aza kati na yo ekipe te ba circonstance okoki ko se retrouver, ekipe te eloko nini ezotungisa vie ya mwana Nzambe molimo santu avali sekwa bien-aimé. Alors en tant que mwana Nzambe bien-aimé soki ozali na bosenga ya intervention proclamer maloba na Nzambe na vie na yo. Tala Nzambe aloba epa ya Moïse loba na libanga
pe libanga akobimisa mai mpona bosenga na bino. O libanga ezali Kriste. Bien maintenant, loba na Kriste. Soki ozo collaborer na Kriste. Soki ozali ko sakola la bonne nouvelle. Soki ozali ko sakola makambo oya kokisa pona moto. Bible ezoloba que la communication ya foi na bino ezala pleinement efficace na bolamu nyonso oyo boza nango en Christ Jésus. En Christ, nous sommes bénis. En Christ, nous sommes prospères. En Christ, nous marchons de gloire en gloire, de succès en succès, d'élévation à élévation, de victoire à victoire, protection ezali vie ya mwana nzambe, élévation ezali vie ya mwana nzambe, prospérité eza vie ya mwana nzambe, grâce eza vie ya mwana nzambe. Donc grâce na ndako, grâce na bilanga, grâce na cité, bikoki nyonso kobeta grâce na nzambe ezali koganga na bomoi na yo bien-aimé. Dans la santé divine, bien-aimé, eza vie na yo. Tu portes dépôt ya nzambe, bien-aimé. Proclamer maloba na nzambe. Loba nga jamais na koki kobela pamba te nzoto na ngai ezali temple ya molimo mosantu. Esika nzamba za malala koki jamais ko supporter. Quand tu parles, bien-aimé, Jésus apesa biso autorité yakoloba. Jésus aloba na nzete ekauka. Jésus aloba na mupepe atosa. Jésus aloba na maladi arrête, maladi akita. Jésus aloba na mutu oba kunda mowei abima. Maintenant, bien-aimé, Bible ezoloba notre bouche. Bien-aimé, ezali bouche ya nzambe. Maloba na biso, munoko na biso, bien-aimé, ezali munoko na nzambe. Tango ozali ko boya eloko oyo lingite, yo malade na boye yo. Yo kotungisa maya bandota mabe oppression diabolique. Ozali ko pamela bango na kompanso bako tosa yo. Loba na situation oyo ezali kotungisa yo na kombo na Yesu Masiya. Papa, en tant que mugumbo na yo nzambe, nazali ko proclamer vie oto yamba en Christ ezala manifeste na bosenga ya ndeko na nga moko na moko. Ndeko ozali komitungisama, o santé ezotungisama, mukongo ezosala yo pasi, na proclamer santé divine na kombo na Yesu Masiya. Oyo makolo ezosala yo pasi, na proclamer la vie éternelle ezala manifeste na nzoto na yo, na makolo na yo. Ezala ozali koleleka na ba situation moko difficile, makila attention ezosala yo. Nazali ko proclamer nzoto na yo ezonga na boyokani na nzambe na kombo na Yesu Masiya. Na menase mi pepe nyonso oyo etelemelaka bana nzambe na kombo na Yesu Masiya. Na proclamer kimia na nzambe, na proclamer shalom na nzambe na kombo na Yesu Masiya. Kumbama na yo nkolo libela seko na seko na kombo na Yesu Masiya. Seja louvado Pai. Hallelujah. Thank you, Jesus.